Hello la famille ya chaîne Mimi Selunga TV, napesi bino balosako bambote bambote na bino ebele, boyamba yango wana. Bomoni lisusu Mimi Selunga na bino, mwana bato ya Nzambe, yeyo liboso na bino bandeko. Nayebi ke bomoni nga mwa kala, donc mikolo mwa bavideo kaka mike mike ezobwakama kaka mpona bata na biso, vraiment ezopermettre te makambo ebele. Mais nayebi ke toza wana, nayebi ke soki Mimi na bino abwaki na eloko, boyaka wana mpona kotala. Vraiment bandeko na nga, Nzambe alola amona bino, apambola bino bandeko. Vraiment, sans plus tarder, na traîner traîner na nga te, naza kaka wana. Lelo nayebi bino sujet moko, nayebi ke bokosepela na sujet wana. Vraiment eza nango sujet moko te ke eyebani te, eza sujet moko tolobelaka yango chaque fois, tolobelaka basujet wana déjà, tolobelaka yango mpe toyebi yango. Mais lelo nayeli bino yango na forme mosusu, nayeli bino yango na forme mosusu. Tosolola na bamama na batata, bosolola, tosolola mpe na bana na biso bandeko, mpona kaka kotalisa ya bino Mimi Selunga ayakaka wana mpona donc tosolola vraiment makambo ya vie quoi. Bandeko, tosolola lelo. Sujet na ngai namemeli bandeko na ngai ezali divorce familial. Donc la divorce familiale, bandeko na ngai, toyokaka na biso mot oyo, toyokaka na biso phrase oyo, toyokaka na biso likambo oyo, nkombo oyo balobi divorce, tosololaka yango mpe toyebi kaka divorce esalamaka mingi na mwasi na mobali na libala. Soki esimbi te, okomona mwasi na mobali bakabwani, yango tobengi na nkombo ya divorce. Mais divorce oyo nga lelo naye kolobela bandeko na nga eza divorce moko ya kati ya ndako, ya papa na mwana na ye, ya mama na bana na ye, ya bandeko na bandeko. Nde divorce nga na ye koloba. Est-ce toyebaka yango ke na bafamille mpe divorce ezalaka? Toyebaka yango ke na papa na mwana mpe koki mpe kozala mpe divorce, mpe bapapa na mwana mpe bakoki mpe kodivorce? Toyebi yango bandeko? Est-ce toyebi yango ke mama na mwana mpe bakoki mpe kodivorce? Divorce eza kaka na libala te bandeko, divorce eza mpe na bandako tozofanda, na bafamille na biso, na mabota na biso ndenge tozali bandeko. Divorce ezosalama ebele, badivorce eza na mabota bandeko, surtout na moi ya lelo. Vraiment bondemelanga, badivorce ezosalema bandeko. To faire attention mpona badivorce wana eyela biso te. Eloko nini oyo ndeko Mimi Selunga amemeli bino mpo tosolola bandeko? Eza nini? Eza ke papa moko, mama moko na kati ya ndako, ntango bofandi na bana na bino, ntango bofandi mwasi na mobali, bozovivre, bandeko na nga, toyeba ke soki tofaire attention te, soki tovivre na bokebi te, soki tosali makambo nyonso te ndenge ekoki kozalela yango, tozomona badivorce na mabala. Pamba te ntango mosusu mobali comportement mabe, mwasi mpe comportement mabe, ntango mosusu bacomportement ebalani te, yango tozomona divorce. Badivorce eza na bamotif ebele oyo ekozaka divorce, eza na makambo ebele oyo ekozaka badivorce. Mosusu infidélité, mosusu eza kaka bamanque ya barespect. Donc yango wana eyaka ke esala ememela biso divorce na bandako, na mabala. Sikoyo oyo nga lelo naye koloba bandeko na nga eza divorce ya famille. Na famille tozomona badivorce ebele. Tozomona lelo, oyoka mama moko akabwana na bana na ye, okoyoka papa moko akabwana na bana na ye, okoyoka ndeko moko bakabwana na bandeko na ye. Mpona nini? Divorce ekoti na kati. Molimo ya divorce ezalaka mosika te, molimo ya divorce ezalaka kaka pene na biso, ezala na mabala, ezala na mabota. Soki kaka tosali ke to faire attention te, totieka te na makambo oyo tokokaki kotia yango, tozomona badivorce ezoya na mabota na biso. To faire attention, mama moko, papa moko na kati ya ndako. Eloko nini ekoki komema divorce ya yo na bana na yo? Eloko nini ekoki komema divorce ya yo na mwasi na yo? Eloko nini ekoki komema divorce ya bandeko, kati na bandeko? Ezali makambo ebele. Surtout bolingo soki se tobungisi yango na mitema, ezala na mwasi na kimobali, ezala pe na kati ya ba famille na biso, soki bolingo esi tobungisi dejà eloko oyo balobi bolingo, toza so na bolingo te, toza so bomoko te, yango tozomona ba divorce ezo kosalema. Eloko nini tokoki kosala pona to arreter ba divorce esalama te, etika kosalama toza na ba famille na biso? Ezali ke liboso respect, respect kati na ba famille. Ba mama tozala kaka te po mama oboti bana na yo, obe papa oboti bana, oloba ke yo oza likolo kaka ya nyonso, okitaka te, oza kaka wana yo kaka. Donc soki okweyisi, okweyisi. Ba mama, ba papa, toyeba ke eloko ezomema mpe badivorce na kati ya bafamille yango oyo: kozanga komikitisa, kozanga bolingo. Déjà ngai mama, soki nalakisi bana na ngai bolingo te na kati na ndako, ntango nazolakisa bana na ngai bolingo te, ntango nazolakisa bango, ntango nyonso nazoko koignorer bana na nga, nazosala eloko moko boye ke oyo bana na nga bazosepela nango te, ekoki mpe kocauser divorce. Parce que bana, ntango tokolaka na bandako, ezalaka bana batalela bacomportement na biso. Bana batalelaka papa, batalelaka mama. Okomona bana mosusu bazalaka, azofanda kaka mpo, surtout na baAfrique, azofanda mpo amoni esika asala nini, eloko mosusu, epai mosusu akoki kokende te. Mais awa na bamboka Poto, bandeko, tozomona bafamille ebele bazobotola bango bana. Okoyoka mwana ake kofunda propre mama na ye, okoyoka mwana ake kofunda propre papa na ye ke na ndako na biso ezalaka boye, na ndako na biso, famille na biso ezalaka boye, ngai nazokoka na ngai lisusu te. Ozomona biloko ezocauser badivorce na bafamille ezozala mpe yango oyo, bandeko. Okoyoka lobi famille moko bazalaki sept, bazalaki 5, bakomi 4. Mpo nini? Mwana moko akei, bana mibale bakei, bakomi incomplet. Mpona nini? Bango moko bacauser badivorce yango. Mpona to arrêter badivorce na kati ya bafamille, na kati ya bandako na biso, ezosenga tosambela mingi, ezosenga toyoka Nzambe mingi, ezosenga to arrêter bakanda, ezosenga to arrêter maloba ya mabe epai ya bana na biso, bakanda, bamakambo ebelebele oyo ezosalaka eta mosusu bana bazomona bolingo eza lisusu te. Mama, ta mosusu papa, osengaka bana na yo pardon te. Okoki koya oyo nazolobela yango mingi, biso baparent, biso baparent, bandeko, eza na baparent ebele basengaka bana bango bapardon te. Parent asala malamu, asala mabe, akosenga mwana pardon te. Ye lokola nkombo na eza mama, nkombo na ye eza papa, donc ye aza wana te mpo asenga bana pardon. Même asalaki mabe, akosengaka bana na ye pardon te. Ezali malamu te, bandeko. Eza biloko moko eza malamu te. Toyeba yango na bakati ya bandako. Ntango mama moko, kozala kaka mama dragon te, kozala kaka papa lion te, ke bana na yo ka fo babangaka soki papa akoti. Même na bapoto awa, même na bapoto, papa soki akoti, bana bakomi kobanga, bana bako eh, lion akoti, lion akoti. Eza malamu te. Toyeba kosolola. Ntango dialogue ezali, tokobengana mpe milimo ya badivorce. Bandako ebele kosolola ezalaka te. Bandako ebele toyebani te, papa na bana, kaka togangaka, kaka tofingaka, kaka makambo ebele, mama na mwana, mama na papa, koswana eleka. Bana mpe esalaka ke bana biso bakóma distance na biso, esalaka ke bana na biso bakóma mpe na baréserve na biso. Mwana azokoka koya kosolola na yo te likambo aza na yango. Mwana azokoka koya kotalisa papa te obe mama te problème oyo aza na yango, mpo aomona nani akoconsoler nga, nani kutu ata nalobi na bango. Bango basololaka te, bango bazalaka kaka toujours likolo. To na to ya ndako ezalaka kaka mabe, to ya ndako ezalaka kaka élevé, ezalaka kaka makasi. Ngai nakoya kosolola na bango ndenge nini? Mwana ata aza na problème, okomona ke mwana akokoka koya kosolola na baboti te, akokoka koya kosolola na baboti na ye te, parce que azomona baboti na nga bazalaka na bango na dialogue te. Dialogue oyo, bandeko, eza clé mobimba na kati ya bandako. Dialogue oyo, bandeko na nga, dialogue eza clé. Soki totalaka ntango tozalaka ntango mosusu na mwa bakanda mo boye na kati ya bandako, papa na mama bosala na ye mwa likambo moko boye, ntango mosusu mwa koswana moko boye ya moke ebimi wana, okomona ke donc esengo ezalaka su te na kati ya ndako. Omonaka esengo ezala lisusu te na kati ya ndako. Bandeko na nga, bondimela nga, okomona bana bakóma mawa. Okomona ke bana, oui, okomona ke bana bakomaka mawa. Bana bazoyeba so te tokende pa wapi, tokende pa nani, toloba na nani, tosolola na nani. Esalaka bana na biso déjà eloko moko ya mabe. Babiloko wana, yango ezokoze badivorce na kati ya bandako, badivorce ya papa na mama mpe badivorce ya bana. Bana ebele bazodivorce na baboti, baboti ebele bazodivorce na bana na bango sans le savoir. Okomona lobi obokoli bana na yo, bana na yo bakoli, bana na yo lobi baokipe yo lisusu te. Bana na yo lobi banda kenda kenda na ye, abengaka kutu mama te, abengaka papa te, donc etali ye te. Aza na ye kutu mwana moko ntango mosusu, donc affection se esila nango. Misusu eza bana misusu bazalaka vraiment mabe, eza na bacomportement bana mosusu. Donc ata ozosala nyonso, mimi osali nyonso, mwana yango aza na ye kaka na bandenge na ye wana. Mpe eza mosusu wana, eza mosusu babiloko mosusu mpe kozala badivorce so na ngambo ya bana. Ntango mosusu eza na mwana moko boye susu mpe aza na bacomportement moko ya mabe depuis abotama. Bozotalisa, bozolobela ye, bozolakisa, mais mwana azaka na bandenge na ye. Eza na bana mingi bazalaka na milimo basolitude bango moko. Omona alingi kaka kozala na esika ye moko, asololaka na bato te, azalaka na bato te, esika azali aza kaka ye moko. Donc solitude wana, faut tolikwa mpe toboma yango na kati ya bandako. Eza malamu mingi te soki tomoni mwana, parce que bana bazalaka na bacomportement différent. Okozala na bana 5, okozala na bana 10, okozala na bana 4, yebaki bakokokana te, bakozala ndenge moko te. Mais lokola bakozala ndenge moko te, elingi koloba te ke oyo aza na comportement ne boye, oyo mpe aza na comportement ne boye, totika bango mpo nini te. Eza nango ndenge na ye te. Tolukaka bandenge wana, tosilisa yango. Bandenge ya mabe basilisaka yango, bandeko. Même kosilaka nyonso te, mais faut toluka todiminaka yango. Biso nde baboti, toluka tosungaka bana, toluka tosungaka mabota na biso, tosunga papa moko. So omoni mwana no azalaka kaka na molimo ya solitude, kaka ye moko, ye moko komikangela ye moko, mama moko koloba te ke azalaka bongo, etali ye. Azela ntango akokola, akomona na ndako na ye ndenge akozala, akomona kasi na mwasi na ye na mobali na ye bakobanda ozalaka bo te. Tozalaka bongo te. Tozwaka bana na biso, tobengaka bango, totalisaka bango eloko oyo ozosala eza malamu te. Kozalaka na molimo ya solitude yo moko te. Linga kopartageaka mpe na baninga, lingaka mpe e moko, mpo toyebi bana na biso ya bapoto awa bazalaka chambre, bazalaka trop chambre, bazalaka mingi na bachambre misusu. Eza mabe te, eza ke bana ata mosusu mpe bosololaki na bino, bon, bake na bango na bachambre na bango, eza nango mpe mabe te. Mais eza na bandako ebele baparent basololaka na bana te, baparent mingi basololaka na bana te. Eloko oyo yango ezosala ke divorce malembe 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 malembe, bokomi kodivorce bo, sans le savoir. Bozoyeba te ke bozosala divorce entre bapapa na bana na bino. Tozoyeba te, tozo kodivorce déjà. Donc divorce ya famille eyaka malembe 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 malembe, eyaka à travers ndenge biso tozo se comporter devant bana, ndenge mpe bana bazo se comporter devant baparent. Soki tozoyeba kozwa motema minene te, soki tozoyeba pe te ndenge tokoki kosungela bana na biso, tokomona ke ah, azala na ndenge na ye. Ntango déjà otie eloko wana, azala na ndenge na ye, nga mpe naza na ndenge na nga. Bandeko, eza te ke ozosala malamu, eza te ke tozosala bien, eza ke tozotia mpena mondelo, tozotia mondelo wana. Bandeko, tozotia mondelo kaka ndenge balobaka, parent oyo aza papa ya malamu, mama ya malamu, akoki kolemba bana na ye te. Biso mpe tokoki kolemba bana na biso te. Nzoko alembaka mino na ye te. Mais tozomona baboti ebele bazolemba bana na bango, bazolemba bana, divorce ezosalama. Tozokóma na banini ba, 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 na kati, tozokóma bapont mpenza na kati wana kuna wana kuna, moye bokutana eza te, moye bosolola eza te. Tokómi mpena na bapont na kati, mondelo na katikati. Mpo na nini tosigne divorce? na ba famille. Mpo na nini biso moko tolobi divorce tosine na biso yango etali biso te, tozala kaka bongo ndenge tokozala. Mais etake ba parents, etake moboti, ntango ozomona eloko ya bongo ezokóma na famille na yo, eloko nini yo okoki kosala? Eloko nini yo okoki kosala ntango ozomona bana na yo bazokabwana, ntango ozomona bana na yo bazopanzana? Etake moboti, nini yo okoki kosala? Eloko nini okoki kosala? Okotika famille na yo ekabwana kaka bongo? Okotika divorce familial ekotela bino na kati? Non, tolobi non, tokoki kotika divorce familial ekota na kati ya bandako na biso te, na bafamille na biso te, parce que divorce eyaka malembe malembe malembe, kaka nde tomonaka na bandako. Bandeko na nga, okomona na ndako boye, ozomona mpena bacouple wana bazalaka très bien, ozomona couple wana bazalaka bien makasi, babimaka, balataka ndenge moko lokola couple, boloba bazala, basalaka nyonso nzela moko bango nyonso, mais bokoyoka kaka lobi o bapanzani. O ndenge nini? Bato bakomi kokamwa. Ezalaki déjà nini? Bandeko na nga, ndenge mobali na nga alobaka, soki omoni babiloko, soki tomoni biloko ya boye, ere moko tosutukaka na biso kaka pamba. Ezalaka déjà eloko nini? Ezalaka déjà ke okomona, donc eza lokola nzungu. Ye apesela yango exemple bongo, eza lokola nzungu na moto, soki ezotoka, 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 ezotoka ti bomona kaka mofinuku ebwakami wana. Donc eza lokola vapeur ebwaki mofinuku, parce que nzungu ebandi kotoka depuis kala. Moto aza wana te mpo asunga nzungu wana, asala obi alongola mofinuku eso te, oyoka pan esopani. Eza mpe lokola na bandako, baproblème ezalaka, bozokunda, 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 bozokunda. Ifale bobongisaka, bino bozokunda, bolekisi kaka boye, bobongisi mpe te, bosololi mpe te, eloko te, bolekisi kaka boye, bosalanaki binemi ya une semaine, ya 3 jours, ya 4 jours, ya 1 mois. Après, oyo azalaki faible obie oyo aza mwa motema pete, aye alobisi moninga, bosololi, mais rancune wana eza kaka toujours, rancune wana esili bino te. Yango na bandako, bandeko, faut tozala na molimo ya kolimbisana. Soki molimo ya kolimbisana eza te, yango babiloko ezoprovoquer mpe badivorce lisusu familiale makasi, parce que misusu baza na mitema ya kolimbisa, ebele mpe baza na mitema ya kolimbisa te. Bandeko, soki motu akutami moto aza na motema ya kolimbisa te, eza mpasi. Bokosungana ndenge nini? Bokozala malamu ndenge nini? Parce que yo ozomona, mpo tozala malamu, nga faut nalimbisa ndeko na nga, mais otali boye, ndeko na yo alingi kolimbisa yo te. Yo ozwi nga problème, yo olimbisi nga, mais ngai motema na ngai eza libanga, motema na ngai eza makasi, nalingi kolimbisa yo te, nalingi kobongisa na yo te, obie mpe naye kobongisa na yo, mais naza na problème na yo na kati ya motema na nga. Naye toseka, mais nazoseka nao na baproblème. Ntango na moninga korêver ngai ke nasekisaka ye na baproblème, nasekisaka ye avec rancune na kati na nga, omoni ke ndeko akobenda, nakoma non, nga namoni même aza mwana mama na nga, même aza mwana papa na nga, même aza soki nani na nga, namoni aza na motema malamu te mpa na nga, parce que nga nalimbisa, mais ye namoni alimbisaka te. Yango tozozwa mindelo ezokɔta na kati ya bafamille, mindelo ezokɔta na kati ya bandako. Mindelo wana eza divorce, divorce ya famille, divorce familiale. Bandeko, ezali divorce familiale, ezali to éviter badivorce familiale. Soki tokoéviter yango te, mabota oyo ezaki bana na biso tokolisi na sacrifice, tokolisi bana na sacrifice. Tomona yango même epa bamindele, bana ntango baza mike, bacadeau boye, bacadeau boye, bacadeau boye. Bandeko, etaki yo ozopesa bana bacadeau, eza mabe te. Mingi tomonaka cadeau eza bolingo, cadeau eza bolingo te. Bandeko, eza mpe kaka lokola bacadeau empoisonné. Ezali moto akoki kokabela yo eloko ya motuya, mais elingi koloba te kalingi yo. Biso sikoyo bato tocomprena eloko wana te. Tozalaka kaka soki moto azokabela yo, naloba yango chaque fois, tozalaka biso bato tomonaka soki moto akabeli ngai nde alingi ngai, oyo akabela nga te alingi nga te. Non, ekoki mpe koarriver moto mosusu mpe akabelako, alingaka yo mpe te, azokopesa cadeau. Bacadeau empoisonné ezali moto akabeli yo, mais azokabela yo na bolingo te. Ndeko na yo apesaka yo eloko te, oyebi ba ndenge na ye pe te, oyebi pe te ndenge nini ndeko na yo azo vivre, yo olingi ye te. Olingi ye te. Oza na bolingo ya ndeko na yo te po yo ozoluka kaka ndeko na yo asisa ba pasi na yo. Ye pe epai azokokela, azosungela yo wana. Lokola yo ozomona ke il fallait kaka ye nde asisa ba pasi na yo, ye azokoka pe te, omona olingi ndeko na yo te. Ozoke kolinga mutu moko boye oyo eza ke apesaka yo, soki oleleli ye kaka apesi yo. Ndeko na yo olingi ye te po tokoma kutu koloba ye ndeko na nga yango asalela nga nini? Meme aza ndeko na nga apesaka nga nini? Bolingo tokomi kokaba bolingo, tokomi ko changer bolingo na mbongo, tokomi ko changer bolingo na na ba materiel. Bana na biso kosombela bana eloko eza mabe te bandeko. Eloko ezoboma bato ebele tomonaka ba mindele, totalaka ba interview, tomonaka ba mama ba koko ya mindele omona atikali ye moko baketia ye na ba ndako ya ba koko na ba maison de retraite wana baketia bango. Oyoka pena mundele azoloba nga nabokoli bana na nga bien, nasombeli bango ba ndaku, napesi bango ba cadeau mais bana na nga lelo oui bana na yo lelo bakoki kotika yo malgre ba cadeau oyo opesa bana na yo. Est ce que tango yo obandaki kopesa bana no ba cadeau ozalaki pe kosolola na bana na yo? Po lelo nga nakozua cadeau kaka naye napesi ndeko zua cadeau Mais nazo mona ozo sala mabe nazo mais nazo nazo zwa mabe wana nazo camoufler yango esika malamu nazo pesa yo ba cadeau kaka po nga nazo kanisa cadeau nde eza bolingo non cadeau eza bolingo eza signe mais yango te eza bolingo eza nango ba signe mais yango wana te elingi koloba eza bolingo ba ndeko. Bolingo ezalaka na motema. Moto oyo alingi moto na ye akosunga moto na ye. Moto oyo alingi ndeko na ye, moto oyo alingi mwana na ye, akoyeba kosunga mwana na ye, akopesa ye bolingo. Au lieu que opesa mwana no ba cadeaux ebele, mais osololaka na yo na mwana na yo te, osololaka na bana na yo te, osololaka na famille na yo te, yo kaka ba cadeaux. Soki ekomi mikolo ya ba Noël, soki ekomi mikolo oyo bana bazwaka ba cadeau, ba cadeau nde makambo. Awa na poto toomona ba comportement oyo ba parents mingi bazokanisa ba cadeau nde eza bolingo. Non, tolakisa bana eza signe ya amour mais eza amour te, eza nde signe mais eza amour te parce que toomona ebele, tozomona ebele Kaka na cadeau diable akozwa yo na cadeau diable akoki kozwa pe mutu kaka na cadeau akabeli yo cadeau tomona batu ebele bakabela bango naza na lisolo moko ya ndeko bakabela ye eh, ndeko moko boye nzoka azalaki kolinga moninga te bandeko azalaki kolinga na ye moninga te na kati ya motema moninga ye azomema ye azomona bolingo me na kati ya motema ndeko wana alingaka ye te akabelaka ndeko nini eh, eh, sac ndeko wana liso wana esalama na Afrique ndeko ntango ake na ndako afongoli distraction mpe kaka ndenge ezalaka oyebi ka moto alingaka yo ti oyebi no mpe te ke akosala yo mabe oyebi eloko wana apesi yo eza mpo asala yo mabe yo oyebi ka tosololaka bien na moninga okozala na aucun idee olobaki ah nde eza boye nasambela mingi tozwaka ba cadeau ah merci beaucoup ndeko na ngo akabeli nga ntango okomi na ndako ofongola ndeko afongola saki bakabela ye afongoli sans prière eloko te sans makanisa mabe ntango afongola kaka saki toyebi te soki amona pukwe soki amona ndeke soki amona eloko nini ndeko aganga eloko wana esalama wana nga na Afrique ndeko aganga Ntango ndeko agangi mbala moko akomi naomona te nazomona te naomona te asokola misu asala boye ti lelo ndeko amonaka te akeba delivrance ya modele na modele ndeko misu ekufa likolo ya nini ya cadeau yango na esika wana nga na fanda na ba te cadeau eza très bien kosala na ba cadeau eza mabe te moto akabeli nga eza malamu olingi nga eza mabe pe te mais est ce que cadeau wana oyo ndeko apesi yo oyo moninga apesi yo eza malamu obe eza empoisonne Yango wana esika eza penza titre ya cadeau te mais nakotisi lisolo oyo pona kotalisa eza na bato ebele tolingani na bolingo ya anormal tolingani na bolingo ya normal te tolingani na bolingo moko ya, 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 ya oyo Nzambe atindi biso te tozolingana na amour profit amour pour interet toza na ba interet yango wana pona ba interet. Tozobebisa, tozobungisa, tozobebisa bandako na biso mpo na interet. Tozobebisa mabota na biso mpo na interet. Tozobebisa ba famille mpo na interet. Yo olingi ndeko na yo mpo ndeko no apesaka yo. Mokolo ndeko no akopesa yo te, aza ndeko na yo te, olingi ye te. Ba divorce na ba famille yango oyo. Biloko oyo ezo provoquer ba divorce familial eza ba makambo oyo. Tolingana pour amour de, pour amour de Dieu. Tolingana na bolingo ya solo, na bolingo ya Nzambe. Na nyonso tokosala na mokili oyo, soki bolingo ya Nzambe eza te, tosala eloko te. Ba papa na bana tolingana na bolingo ya Nzambe. Tolingana na bolingo ya Nzambe, tosungana, topesana maboko, tosunga bana, tosunga bana pe basunga biso. Soki mama aza na ba comportement mabe ayokaka, ba mama mosusu pe bayokaka te. Meme aza na comportement mabe bozotalisa ye aoyoka te, aza kaka mama. Mais yo mama esengo na mama moko oyo po oyokaka bana na yo, bana ntango balobi boye te oyoki bango eza pe malamu. Eza malamu toyokaka pe bana. Bana na biso na kati ya ba ndako ya ba 15 ans, ba 16 ans, 17 ans bakoki pe koloba mama ntango mosusu po ozala pe songi songi bana bayokaka kaka mama kaka asololaka na bato kolobaka ba vie ya bato. Mwana no mpe akoloba mpe mama boye te, mais yo soki sikoyo omoni ke te yo oza kaka likolo ya mwana obandi kofinga mwana na yo, kanga monoko yo nani oya kocontrole masolo na ngai etali yo, eza mabe. Soki mpe mwana asali yo mpe remarque mama eh, yoka eza bien te, faut mpe totika tomona ke ah yaya merci eh, na osala yango su te. Mais ba mama ebele tozalaka ba parents ebele, mwana soki alobeli yo boye yo okomi kaka komitia ke oza na esika mama na esika papa na esika boye, yo yo nani oloba yo keba eh! Te, eza mabe, eza mabe la famille, eza mabe vraiment. Lelo nasepeleka tosola na bandeko, toyeba kokabwana eza divorce familial entre bandeko na bandeko, tozosala na divorce. Divorce eza kaka te na bafamille e na, na, na ndako mpo tolobela yango kaka, toloba yango kaka mpo divorce eza kokabwana. Donc ntango bafamille mpe ezokabwana, tozo kose divorce. Odivorce na ndeko na yo, odivorce na papa na yo, odivorce na mwana na yo, odivorce na mama na yo. Donc toza na tozo badivorce ezosama na bafamille. Donc mpona badivorce eya te, tozala mpe mayele, tosambela mingi Nzambe, tosenga Nzambe volonté na ye, tosenga Nzambe asunga biso mpo badivorce ya bafamille eya na bandako na biso te. Mokili ekomi mabe bandeko, mokili eza mabe, mokili ekomi mabe. Diable aza ya kotelema makasi, diable azoluka kaka esika ya kokota. Ntango akoti na ye, botikeli ye porte, afandi. Diable azalaka lokola eloko babengaka ligorodo. Ligorodo baloba soki alingi akota na molangi amibendaka, amibendi, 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 amibendi. Ntango amibendi akomi mokie molai, ntango akofina na koti, ntango akokoma na, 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 na kati ya molangi avimbi. Ntango akovimba abimisi deja biloko ne oyo ah! Abimisi bamatokolo ne wana. Tomona ligorodo azalaka na biloko esalaka to ntango ligorodo akoti wana, yo nani olongola ligorodo obeloba bopasola molangi. Sikoyo mpona kopasola mpe diable eza nini? Molangi ezalaka ni prière, prière. Mais mpona tokotisa eloko wana mabe te, esengeli tozala vigilant, tolinga badivorce na bandako te, na bamabota te, tozala mayele. Bamabota ebele nazoloba yango eza ya divorce, bafamille ebele eza ya kokabwana. Tokosala ndenge nini mpona bafamille ezonga? Bato soki se badivorce ekomaka pasi. Yango wana tolinga te bapasi wana eyela biso, tozala mayele na bafamille, na bandako, na bamabota. Maloba na biso ya mabe yango ezokomemela biso badivorce, balangage ya mabe, bamaloba ya mabe mabe, kolobela ndeko na yo maloba ya mabe, kolobela bana na yo maloba ya mabe. Mwana azokotisa na motu lobi ase divorce, alobi te trop c'est trop, sili divorce ekoti na bafamille. Merci beaucoup la famille ya Mimi Selunga, bato nyonso bolandaka Mida Selunga na bino, mwana bato ya Nzambe. Pesi bino ba matondo ebele ndenge bolandi ngai vraiment na pokwa ya lelo. Tika ete Nzambe ya lola apambola bino. Bo continuer kolanda chaine na nga ba conseil mateya pete bakosekisa humeur mimi alingaka ne kosekisa eh, na alingi aseka yaka na chaine ya mimi selunga s'abonner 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 commenter liker partager video ba chaîne ya mimi selunga efongwama soki bozo partager te yango ba chaîne na biso ezozala kaka mike mpo bato bolingi kosunga biso te bolingi kopartage ba video te Bato se bakola kola ba chaine ya minene bozokende ko partager mais biso ba chaine ya mike bolingi ko partager te bino bongo na biso ah boza mabe nzambe akotuna bino merci nzambe alola amona bino apambola bino tokutani na prochaine video soki ye me akokorde biso grace wana tokoya lisusu merci beaucoup la famille bisous bisous ah bye bye.